Congodialogue.com. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? Congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. Congodialogue.com. Bonsoir fidèles téléspectateurs, bienvenue et comme annoncé l'autre fois et puis bolandaki ba annonce ebele ebele par rapport à cette grande émission avec JB Mpiana. Nous sommes là, nous sommes prêts pour l'émission et l'artiste est avec nous dans ce studio de la radio-télévision du groupe L'Avenir, la RTTA bien sûr. Et tokotuna mituna nyonso boza nango besoin et bokozwa biyano na mituna nyonso mpe oyo bolingaki totuna parce que JB Mpiana ye moko aza awa mpe tokoleka mbala moko na jeu na biso ya question réponse. Bonsoir JB Mpiana. Bonsoir 33. Et JB Mpiana, esengo komona yo, esengo koyamba yo lisusu na émission. Eleki temps un mois ebele, nga bongo na ndalo ba JB azoleka te po nazokima totune chemin de fer ou bien ndenge nini? Non, même pas. Ben, oyebi kaka, pour passer dans une émission, il faut okende koloba quand même eloko eza na temps to eloko information, une bonne information. Eza te nga na habitude na nga, nalingaka te koleka kaka pour passer, pour rien. Oza nano eloko ya koloba te, oleki kaka mpona koleka. Non, c'est pas dans mes habitudes. Donc bon, nde naleki epa nango quand même, c'est parce que ça fait longtemps, réclamation ya bato ezali, baza na mposa bamona nga. Naza, je m'appartiens plus, nakoma un homme du peuple, de ce population naza na besoin na ngai, il faut na répondre présent mpo bamona nga, basepela, voilà. Bazwaki mwa trêve ya molai par rapport ya émission na bango oyo bakolanda extrait ya émission na biso oyo BCBG News. C'était dû à quoi? Bazwaki mwa Non. oyo na news. Non, bon, eza moi, il fallait un peu kobongisa yango. Tozwa mwa baremarque nde kaka tolobi biso toza bato ya bato, so bato wana basali biso mwa bareproche, mwa baremarque, voilà, il fallait kobongisa boye, il fallait kobongisa. En plus aussi, il y avait un problème aussi avec le sponsor. Bon, mon sponsor asololaki mwa kilo na télévision quoi, donc il fallait barégler na bamakambo yango. Le temps ezozwa temps, il fallait biso mo tozwa affaire na maboko nanu, le temps barégulariser quoi, voilà. Et JB Mpiana, sikoyo ndenge toloba boye, tozomona ke na niveau ya télévision promotion ebandi déjà. Eza album, eza juste baannonce ou bien eza vraiment nini? Bon, omoni, orchestre eza na vie, ezovivre, donc na vie nango esengaka mwa promotion, raison pour laquelle bato ebele bamitungisaki, tozomona Papa Chéri te, eza ndeni yango wana vraiment omoninga mpe lelo na émission. Donc mwa nini wana ezomona, eza kaka ndenge tovivaka, totiango neti mutu azovivre, aza na besoin asukola nzoto, aza na besoin alia. C'est la même chose comme un groupe, un orchestre eza na posa bamona mpe baimage nango, bamona mwa promotion. C'est un peu la même chose. Tomonaki semaine passée ezalaki déjà 5e na Trace TV, semaine nayebi te so eza tika eza kokende. Quatrième déjà, ouais, quatrième déjà. Eza nalingaka eloko moko olobaka: je n'ai plus rien à prouver. Mais sikoyo namoni ke tokomi na période moko, il faut koprouver quelque chose. Non, loin de là. Ben, omoni, nasepeli trop parce que bato ebele bamonaki yango, on dirait eza faisable te, comme si eza magie, comme si quand tu es là-bas, tu deviens un extraterrestre. Non, eza nango normal. Quand tu fais un bon boulot, un bon travail, wana eza barésultat, parce que eza mosala eza bien. So mosala eza bien, yango ekomi na niveau wana parce que mosala yango eza bien. Alors eza yango moko, eza na rumba, eza na banzembo mosusu, eza na nini? Oui, wana eza single tosalaki. Single wana eza na deux génériques na chanson moko. Ezali, eza mpona promotion nde ezala neti oke na restaurant, basengo bapesa menu, oza na entrée, oza na plat et puis oza na dessert. Après soki omela mpe café, omeli. Nini babenga cognac, yo kaka. C'est la même chose nde biso toformulaki album oyo nde efo ebima. Oyo wana eza neti entrée na ndenge ya restaurant, entrée, bato basavoure générique wana, bamona quand même ke mosala toyebi kosala mosala, tozosala mosala te mpo toleka bato, tozosala mosala te mpo tozala biso nde te, tozosala mosala d'abord pour satisfaire les mélomanes, en dehors ya bamélomanes, satisfaire aussi les nôtres, neti nga na koloba les miens, oyo mpena baza bavrai vrai, nde nabenga bango ba 100% JB Mpiana, 100% BCBG. Donc eza mpona kosepelisa bango. Donc na nini wana eza ya jeu deux générique na nzembo moko, titre nango Correction. Après yango, balle de match lere ekobima, ebimi. Après balle de match, bakozwa siko mpe dessert mpe ezali, ezala mpe lisusu deux génériques na nini moko. Moni sikoyo biso tokomi étudier marché ya disque nde ezali mo lelo. S'il faut dire la vérité, marché ya disque na RDC, c'est nul, hein? Nul, il faut reconnaître yango. Soit tu es un artiste, tu fais un album pour faire plaisir aux beaux yeux de gens ou bien pour que les gens voient que tu es là ou tu fais pour gagner quelque chose. Alors si toza baprofessionnel, s'il faut tomona ke biso mpe on doit gagner quelque chose, il faut kotala baformule sikoyo ya kosala, kotravaille eza ndenge nini. Omona eti wana eza single par exemple, omona sur le marché des disques, c'est à la merci des chailleurs, à la merci des pirates. Bango nde bakoganye, bango bazoteka, azwi mbongo. Mutu kutu abeta disque wana, ata mosusu baseguin, baJérémi Kitubu, bapeti nanga gaz, bamaître Ficarré, bachanteur wana tu bazwi rien. Mais omona petit mo achaer aza ne pirate de chaque jour, aza ne koteka bor, aza kolia ne balikonda, biso tozwa rien. Alors maintenant, qu'est-ce que nous devons faire? Lelo sali mwa baétude na nga moko personnel. Lelo peut-être je ne dis pas que je suis le premier, mais eza analyse na nga nasali na yo, omonake oui, lelo mpe sur le net ezotekama na batéléchargement, ekomi mpe bavente moko oyo au moins peut-être on peut suivre, on peut voir, oui, naza na banombre de vues boye, batéléchargement nanga esalami boye, oza omona mwa idée ya ce que tu as pu faire. Mais sur le marché, mpona oke mosika te, hein? En gros kaka omonake sur le marché, c'est vraiment nul. Yango wana donc plan wana tobimisaki eza nango promotion. Omoni te, on n'a pas fait beaucoup de bruit parce que omoni biloko mosusu, biloko ya boye, quand tu vas faire trop de bruit, après bato balobi: «Oh voilà.» En fait, la mauvaise langue toujours ya bacongolais: «Oh, pendant tout ce temps on a entendu yango, sikoyo nde ebimi oyo, tala nde baotiela ngo makelele.» Donc mpo basali oyo, non, biso oza na formule na biso, totravaille. Bato tu bakokanaka te. Ngai nabotama le 2 juin, Seguin abotama le 20 mai, yo nayebi te, le 6 décembre. Donc voilà, motu tu azala na date na ye. Donc biso tu mpe baartiste tokokanaka mpe te. Motu na motu aza na ndenge na ye, mosusu aza na baambition na ye, aza na batalent na ye na ndenge na ye, mosusu mpe aza na baouverture ya baporte na ye, eza mpe na ndenge na ye. Et la plupart des mélomanes oyo balingaka biso baza mpe mingi na esprit ya vouloir kolula. Moni, c'est ce que nous les artistes, on souffre de ça. Est ce que nga siko na mutu nasenga Nzambe merci parce que nalenda kote wana, nalulaka eloko ya mutu te. Donc ngai nasalaka zuwa te parce que tel, ça va pour lui, moi je dois faire comme lui, je dois aussi faire comme lui, je dois le surpasser. Non, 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 moi je suis quelqu'un de patience. J'ai toujours, nazelaka toujours temps na nga, nawelaka te. Au fait naza bongo. À l'époque, obandaki kose plaindre par rapport à bacassette. Bacassette oyo etekamaka ya ebele, ah, ezalaka kaka na écriture moko. Tu n'as pas oublié, toi. Ezokende na période ya piraterie. Yango ndenge ezokendele, omoni menake bachayeur baozala, c'est vrai, baozala na baproduit piraté ebele. Et puis azoganye mbongo. Est-ce que oteka sur net, là au moins ozocontrôler bavues. Voilà. Mais à cette allure, ti tozwaka chemin de fer ba 15 ans. Non. Parce que ndenge ezobima boye, oya na eloko mosusu, après oyesu na dessert mosusu, après ti tokendaka, nayebi te. Non. Toyoka balle de match. Non, après balle de match, même bamusicien na nga bayebi ke kutu. Donc j'ai fait trop de cadeaux, trop de cadeaux. Depuis nabimisa album na nga, je ne faisais que sortir les albums du groupe, kaka album ma groupe. J'ai fait trop de cadeaux, j'ai pensé à eux. Je suis pas égoïste, genre que je pensais toujours à moi, faut nabimisaka album na nga. Et même okotuna bango, bamisusu bakoyebisa yo, bakoyebisa ke non, nzembo neti Sans te toucher, nzembo ya chemin de fer, babeazo de game, bajeannette, nabimisa banzembo wana. Pourquoi? Mpona natia poids na album ya orchestre. Bazadio ya banzembo na ngai ya chemin de fer, nazozwaka, naosoutire, oyoki? Voilà, oyoka ba engobo, gros bébé, tu sens que je prends mes meilleures chansons, parce que ata tolobi eza album ya groupe, mais il y a mon nom qui est là, donc il faut ezala bien. Donc album na ngai ya chemin de fer ezalaka album moko esila nango, ezalaka nango prêt. Mais nalingaka, malheureusement pour moi, je suis un amoureux de son, un amoureux de la bonne musique. Lelo soki oyoki batutu balobaka: ah non, soki oti concert ya JB, okoyoka vraiment on bazobeta, on dirait disque, parce que c'est quelque chose que j'aime. Malheureusement pour moi encore, moment na yo ninga nabimisa album na ngai, ekomi bankokoso oyo esalamaki, bagroupe evoyagera susu te. Ngai nalingi perfection, naza mutu nalingi mosala esalama bien, mais esali ke bagroupe ekoki kovoyage susu te, bagroupe eza bloqué. Nakokende osala mosala wana tunga moko te na poto. Oui, biso tokendaka, okokende, obeti mwa tour, otali famille, osali boye. Mais sikoyo il faut osala mosala oyo eza ke mpona kosatisfaire bamélomane na yo, bayoka mpena son kitoko. Tozo, on arrive quand même à faire un peu mieux ici, mais pas ce que na attente na biso te. Attente na biso eza quoi? Il faut faire vraiment un patate de son, omoni osali vraiment, bato bayoki, bamoni menake mosala esalami. C'est vraiment dommage, mais côté wana ezalaka nango faux débat. Lelo ti lobi, moto akotuna ngai, nango problème te. Nakozwa temps na nga tu nalingi, parce que eza œuvre na nga. Nga nde lelo nakoloba, je m'en fous de mon public. D'abord na respecte bango te. So napesi bango biloko ya kolia oyo eza malamu te. Lelo so oyo baservir yo damage, bendaka film, bapesi yo pondu eleki mungwa, okolia yango bien. Donc voilà, donc souci na nga ezalaka nasala Feu de l'amour, un grand album ya monene ya kitoko esimba. Les gens pensaient que esuka wana. Nayobimisa TH. Déjà na TH, soki oyoki niveau ya avance nazalaki nango, niveau ya image natika neti oyo babenga yango conducteur, ke motu nyonso akomaki so alingi asala album, il faut azwaka image ya ba TH, il faut asala mwa Germando na ye, mwa Bye Bye Julie na ye. Nga lere nasali ba Bye Bye Julie wana, quand j'ai chanté avec le petit là qui a rappé dedans là, lere wana c'était extraordinaire. Omona niveau ya dimension ya réflexion ekomaki conducteur ya motu nyonso so alingi asala album na ye, azo se référer, référence faut TH. Donc naza motu oyo nasalaka mosala vraiment mpona nasepelisa bato. Nakosala mosala te kaka parce que na mposa nazwa mwa mbongo quelque part, nasala kaka la va vite comme ça, nasali kaka ndenge wana. Non, oui, motu to aza na besoin mbongo, mais eza te kozwa mbongo yango na ndenge ya mabe, obimi escroc. Oescroquer bato, ozwi mbongo, osali mosala mabe. Parce que aujourd'hui, beaucoup de gens réclament JB, l'album, l'album, l'album. Oui, mais baréclamer mpe ke oyo ezobimabima ebele wana eza mabe. Pourquoi baréclamaka te? Mais baalbum mosusu ezobima. Aujourd'hui, les gens disent que musique na biso eza ya kokweya, mais ça veut dire bato bazobimisa bamusique wana bazosala mosala bien te, Bazosala bien te, yango bato bamona ke musique na biso eza ya kokweya, puisque baalbum wana ezobimabima ebele ebele, ezosimba te, eza koaccrocher te. Yango wana bato bazomona musique na biso ekwei. Mais il faut réfléchir, faire, zwa temps na yo. Il faut pas faire des trucs à la va vite, nasala kaka mpo bato bamona kaka nazali, naza présent. Non, il faut tout réfléchir: qu'est-ce que nous devons faire? Tokosala nini? Est-ce que na kati ya Wenge BCBG, lecture oyo tokosala na musique, tokosala yango mpe na kati ya Wenge BCBG, que son ya kala eleki son ya sika? Ouais, tosala yango, tosalaka baétude wana, tomonaka so tosali, tomoni no awa eza bien te. Bo so omoni bason wana ya kala eyalaki bien, omona studio ya poto, otali sikoyo bastudio awa baza limité, mais bazosala baeffort mpo quand même ebima bongo. Donc ça veut dire, notre pays, c'est un pays de la culture. C'est pas à nous les artistes de régler ces problèmes. Toza na l'état na biso ezali, ne fût-ce que ça, tosengaka bango bapesa biso mbongo te, mais batiela biso ata bainfrastructure oyo kopermettre biso tosala mosala na biso bien, les infrastructures adéquates, bastudio ya bien, basalle de spectacle ya bien. Bon, omona musicien otungisa motu te. Même lelo makambo toloba ya pirate wana, aujourd'hui soki lelo musicien akóma lokola Satan, musicien so abengi mutu, mutu amoni numero ya musicien, ah, amoni on dirait Satan abengi ye, po ayebi kaka bakosenga ye mbongo, hein? Donc c'est pourquoi ekomi bongo? C'est parce que la piraterie, musicien, un musicien ne se retrouve pas, musicien azo se retrouver te. Ben, maintenant on se demande: est-ce que l'état na biso eza koarranger bango tozala kaka bongo mpo tosengaka sengaka, to basolution ezali, bakoki kobongisa yango déjà? Même soki tozongi ntango ya kala, nayebi te, ntango ya bakale Jeff na bawendo, nayebi te soki ntango na bango eyalaki bien wana, nakoloba te parce que j'étais pas encore né. Mais depuis nga nabotama, moi je suis né en 1967, donc nakuta deuxième république. Ça, il faut eya bamakambo, il faut koloba vérité. Depuis deuxième république wana, il y a eu jamais un ministre de la culture et des arts oyo atelema vraiment na ndenge ya solo, alobi: aujourd'hui on doit mettre fin à ces histoires. Bakangi yo pirate, oza na sanction na yo, puisque bamusicien lolombo eleki. Nayebi soki musicien lelo, nga kutu, donc bato, donc nakoka soki kobenga ata bato te, obenga motu ta mosu, obenga vieux na yo moko, bolobi no napesa information ke vieux, ndako mo ezozika na Matete, to ndako mo ezozika na Mont Fleury, opesa te info, to accident mo esalami na Banda, lolingo opesa vieux information, mais vieux amoni kaka numero. Ah, donc nga kutu aboyi nga te, mais tellement bamusicien ebele babebisa mono, on dirait Satan aza kobenga ye. Mais alors, Tozomona. na nyonso na ndenge ezosalama, Ah. qu'est-ce qui fait que BCBG ezala kaka stable? Mais yo BCBG sikoyo moto okomo bamusicien. Non, eza bongo te, eza nga na solola na bamusicien na nga. Moi, je m'en sors, c'est parce que bayebi ndenge ezali. Mais soki naza motu oyo nakosalisa mpe motu, nalobi teke nasalisaka bato, natuti tolo te. Mais lelo motu so aza na mwa problème, akoyebisa nga mpe nasalisi ye. Ntango baosala comparaison na bato mosusu, bamoni: ah, mais ah, quand même, ntango mosusu baosalisa nga kuna, ntango mosusu ezoleka te. Basololaka mpe, bamusicien basololaka entre bango. Baza bamusicien oyo baza koappartenir na biso te, mais batravaillaka mpo na biso. Mais un musicien, il est libre, c'est un être humain libre. Donc baza na banini na bango, bakutanaka, basololaka mpe moto ndeni kote na mino eza nde nini. Ah, balere sikoyo basololaka, sololaka, bayokanaka, yokana mpe bazoyoka. Mais ce qui est bien chez moi, toza na règlement d'ordre. Motu to ayebi ke non, masolo eza boye. Eza boye, eza boye, mutu to ayebi, c'est clair et net. Nakotia tableau, série moko to ezalaki soki mpenza masolo, totie tableau. Bon, botala, tobetaki boye, tobetaki boye, noir sur blanc, pa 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 pa, badétail nyonso. Musicien azoyo bo sikoyo musicien neti baorchestre mosusu namonaka babengaka yango nini, arnaque te, mais mensonge du genre bafutaka musicien na bango chaque fin du mois. Mais c'est faux. Mofuta musicien ndeni chaque fin du mois pendant que mbongo ezokota te? Orente obana ofuta esiko na mbongo na yo moko. Musicien ya BCBG bafutama kaka soki production ezali. Soki rentabilité esalami, soki mbongo ekoti, bayebi te. So eza te, sikoyo ofuta musicien na papier. Donc justement yango wana, c'est pour ça il faut éclaircir. Quand tout est clair, musicien ayebi que c'est comme ça, oza no na baproblème te. Mais ntango makambo eza clair te, et puis biso bamusicien, nous sommes très généreux. Baconcert mosusu mpe tobetaka, moni obeti mpe concert, mais obeti yango mpe ta mosusu osali vie moko bo plaisir, osali sœur moko bo plaisir, osali parent moko bo plaisir, omoni. Donc c'est pas vraiment seulement ça, eza vraiment yango te. Makambo ya monene ezali oyo ke culture ya Congo, politique nango eza mabe, il faut babongisa côté wana, c'est tout. Likambo monene yango wana. Si aujourd'hui un artiste azotouche badroit na ye, badroit d'auteur na ye ezali bien. Talaka makambo badroit d'auteur nde ebimisi batrouble ebele. Nalinga kutu kolobela yango te parce que namona yango bizarre. E nga na se confiaki epa bagroupe ya cabinet moko bo, bango baza baspécialiste na badroit d'auteur. Nayebisa bino, bolandelaka kaka l'air, quand ça sera du bon, bosali nga signe, je vais m'affilier et puis totala nde ekende. Mais soki musicien azozwa badroit na ye normal, musicien azala nde bato baloba te. Aujourd'hui musicien congolais akomi au plus bas de l'échelle, au plus bas de l'échelle. Ezozala beaucoup plus bato oyo bazokɔta to na bino mpe bato oyo bovandisi déjà masolo, parce que yo oza na groupe oyo eza, tokoloba, parmi bagroupe oyo eza stable, po bamusicien na yo oza na bango depuis des années. Alors ezolakisa ke kote oyo mwa kwanga ezali. Sikoyo soki mwa kwanga ezobima place wana, stabilité wana ezowuta na nini? Secret nango ezozala nini? Eza kaka ke yo ozozwa badroit na yo, ozokabola na bamusicien? Eza ke bamusicien wana baa na confiance na yo parce que yo oza JB, ou bien bamusicien na baza sûr te que en dehors ya BCBG calme ekozala? Mais d'abord, soki musicien asali yo confiance, c'est qu'aza na bapreuve, parce que on peut pas faire confiance à une personne pendant que oza na bapreuve te. Pour d'abord faire confiance, il faut avoir des preuves et après conviction na bolingo. C'est très important, l'amour doit régner. Et puis oyo babengi ambition ya artiste, moi je peux pas gérer ça. Naza Nzambe te mpo nayeba no motema ya tel musicien, motema ya oyo azopense boye. Non, ozomona.